mbote na bandeko na biso nyonso bana ekolo ya kongo oyo bazwami awa na mboka birmingham mpe black country e, toye lisusu ngai na kulutu na ngai kosepresente ye moko na kati yaetnana mabota na bino mpona na ntina akolobela makambo oyo etali maponami na kati ya communaté to bokambami na kati ya comunaté na biso na liboko na nga ya mobali toza na kulutu na ngai uh, ye moko akosepresente m afumba dndenge babenganga awa merci monpaparma toyeli awa mpona makambo bapoint oyo tokle kotalisa biso na mpoka na lelo ezali bapoint misatu tokolobela makambo oyo ya dulei oyo esalaki kosalama depuis fi novmbe y année passé tokolobela date oyo tokotala ndenge nini maponam yango makozwama mpe tokolobela mpe date oyo ya depôt de candidature na eteni ya liboso ngaimai christopher bini mokendi ndenge baoyo bayebi ngai mpe baso bayebi ngai te kombona ngai yango wana a ikeeoeloko nalingi naloba ezali ete maponamsengelaki kosalama calendrie esengelaki kobima na décembre ya année passé mais suite ya contretemps ya basage mpe suite ya contretemps ya media n tozaki nango a nde eloko esalaki ete tomeka nan kopusa mwa mikolo mwa moke na nsima na yango tokutanaki na bato ya bwanya na kati ya kommunauté mpe tokutanaki na, na bato ya media nde toponaki ete mokolo mwa lelo ezali mokolo malamu oyo esengelaki ete toyebana kokɔta na etando na bino mpo na kotalisa bino makambo oyo matali maponami mei mpo na ntina maponami mai tika ete nayebisanan aparma makambo yango ezali ndege nini eh, makambo yango nalingi naloba yango mei nalingi na, lubangu, me na précise dabor importance ya kommunauté bamboka ebele je vous ai exemple à Sénégal, au Mali, au Burkina, au Salar, à Bambo, dans ce foran à Bambo, à Tonga, à Banque, au Sala, à Bilanga, à la société Biling, au Sala. Sala. Bissau, à Birmingham, donc tout ce qui la peau Macamwe, d'abord commençant par ici et en relation avec d'autres communautés congolaises dans le monde entier et puis tout kana qui au tout ce qui et pas Bissau. C'est pour ça que nous nous sommes organisés, si vous voulez, dans calendrier, il dépôt a des candidature il y a des déposer il candidature à partir à partir y 25 février jusqu'au 15 février, donc trois semaines. Et puis, a dépôt candidatures, il dépôt a dépôt et candidature bako et puis eh, numéro de téléphone des 0 7 4 0 156 45 43. Numéro yango bugozo et pa ya AB TV. C'est que date à élection, c'est-à-dire à partir du, 20, de, du 15 février au 29 février, le 29 des élections écosalama. salam information et y a à na heure bokoyeba yango epai ya abb tv mpo tozosaa nano ba négociation mpona makambo wana bo sikoyo papa aremand yebisanga yo oce eh, olobi ke ba dépat candidature ezali kobanda les 25 ti au février mais soki sikoyo moto akotisi date na ye les 17 to les 20 donc bokozwaye to bokozwayete Ce qu'à côté ici, la date parce que la clôture est le 15 février. Donc, dans 3 semaines, il y a trois semaines de passer. est suffisant pour que nos unions à alignées, donc à déposer la candidature Il faut aller un peu juste, correct. Donc le 15 est la date limite pour les cayantôt. Est-ce que Papa vous avez ba conditions il y a beaucoup ma y'a montrouko comme président. vous avez langol su su bien ezangondeni akeba pe po ngape akpoilepe oanasikbndeniee lero ykusala deput ya kandidature nayo parceque uza interese na makambu tuzusala nakuopesa obakondition mutu nyonso wakubengangana kopesa i kondition me nazolinga kuluva kondition yango awate en tout cas vraiment papa rm merci mm. mingi to na banze ete moi clarification epesi biso ezali ete à euh, partir ya lelo le 25 mm. ti mokolo ya le 15 février ezali moto oyo oh, nyonso to azali na posa akoma président ya communauté acontakte yo mm. donc à partir ya le 15 ti jusqu'au 29 le 29 nde mokolo oyo oh, milulu oyo oh, ya maponami mpenza ekozala en tout kas mpo na tina na ngai nayebi te soki na koloba lisusu nini piske le papa aza penda très clar tika ete nkolo na biso tika ete nzambe na biso apambola biso mpo na makambo lisus oyo papa olobaki ke baponami yango ezali baposte nyonso tout ezali bavacan bien tokozala de président vice président mamakambo yango baposte nini yango ekozala na kati ya élection oyo mokolo yango Nalinga précisait que communauté, ils a, œuvre monko social. Ils allent entre biso bandeko. Ils en entre Bana. Donc toujours ça la marque va politiquer, toujours ça va politicienter. Ils allent entre aide entre biso monko. Mm -hmm. Alors tout c'qui que va candidature, ils la Muto ya vous à la président de la République n'a financé. Fonanie parce que nous ne voulons pas que le président aille à économé financier naïe. Il faut être honnêté, mon cousin à pouvoir mon cousin à l'opposition toutie banou comme ça bas ça là ensemble pour la communauté. Ok en tout cas vraiment naïe qui papa vraiment ça malam ming donc il y a deux postes au qui est à la clé. Donc ouais. il y a un poste à président mais il y a un poste il y finance. Ouais. Donc nous les gens surtout à dire qu'aspirer na monko na ba na ba condition oui abekokontakte papa arma na numero ya pesi ye moko bango nde siko bakoyeba batala condition nini ekozalela mpona na ntina eti ayeba na koponama mokolo ango donk mpo na ntina ngai christopher bil mokendi e papa arma totombeli bino pokaelam na mabota na bino